Mame, balobi makambo ya siku papa leo akoti yango seka eseya koyinda seka eseya kobeba balobi nini balobi abonnez-vous massivement na pesa tango tifinde makambo ya ye moko le patron de patron le boss de boss président Ibrahim Nzambe Nzambe na nyonso Nzambe ya Londres motema pe mopanzi ya mama Charlotte Pigeon mama pesa tango balobi bango soki bazate na Londres Londres koti molili soki bazongi Londres Londres mon munda engalita abonnez-vous massivement na pesa tango di papa liwa le bien abonnez-vous massivement coco coco Yannick Luta abonnez-vous massivement na kati ya pesa tango tozo continuer ko beta bango gauche droite ntangi mbundu da sos